Liloba Nzambe bomo ya seko ya bakoko ekotikala seko oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na Congo nzala na libumu bongola meso mwene na kombo ya nzakomba mpo na mokili mobimba totondi bakoko tondi bakoko lisusu tondi koko nzala mpanda Totondi biso mo bilenge ya koto ibale tozali kokoba yenda bisika bakoko basukelaki mpe baye bakoyingela nsima na biso bakokoba bisika tokosukela. Tondi nzakomba mungu baba konga mongali abanzoli nzambe bakoko na biso. Vulusi kimbangu wakanga masambu bena jo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima bakoko bakanga masambu bena jo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima vulusi kimbangu wakanga masambu bena jo lumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukule mavanga mambe E mavanga mambe ailweni siwa mona o yange sukule mavanga mambe e mavanga mambe ailweni siwa mona o fatoto mbangi muzulu mbangi mawoso matuvanga mfumu nzambi nzeimo bankaka babanzilanga mvulusiki mbangu kakwisako kwisa nkaka kwisa sambunu mvulusi kwisa nkaka kwisa sambunu mvulusi kimbangu wiza mupeva kongo wiza watusadisa mupasi tunina kimbangu wiza mupeva kongo wiza watusadisa mupasi kuboloko kimbangu wiza ngeyeye nkaka wiza watusadisa mumpasi tunina kimbangu wiza mupeva kongo wiza watusadisa mumpasi tunina ivulule numala shima shangu shima yami kafunga kami kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ye aza ya itela yashi yuma walingile kimbangu ningi kukula yami ivulule numala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile kokama keke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala kimbangu walingile kongo ningi kukula yami mama nzinga walingile mama makebango vile kokoma keke mama nyamega walingile mama kotima ningi kukula yami mama kimpamvita walingile mama kotimango vile kokama keke mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala kembo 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 nzambi kembo ke posi wa solo kembo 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 onyashongo kembo si wa solwa za ya woso kembela ya woso kembela babwa bakwikila munzambi ya mpungu tulendo o kembo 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 onyashongo kembo si wa solwa solo se solo ezali nzambe ya bakoko na biso lelo ezali mokolo monene mokolo mwa teke ya bilanga o lelo ezali mokolo ya teke na biso ya bilanga tosalaka losambo ya bilanga na yango na teke na biso ya bilanga lelo ezali mokolo mwa yambo lundi ezali mokolo mwa yambo le 15 février le 15 février 2002 à le 15 février 2021 19e édition ya kosepela na teke na biso ya lelo ya bilanga tokosala losambo ya bilanga nde tokopesa programme na teke na biso ya bilanga toyembaka banzembo. 14 nzembo, nzembo 14. Toyembaka 4 nzembo ya purification, 4 nzembo ya invocation, 3 nzembo ya glorification, 3 nzembo ya louange. Toyembi 4 nzembo ya glorification e toyembi 4 nzembo ya invocation. Tozali kosala sikoyo losambo na biso, oyo losambo na biso ya bilanga. Na yango tozali kosala losambo na biso ya bilanga nde tokopesa programme mpe tokosala continuité ya banzembo na biso. Tozali kosala sikoyo losambo na biso ya bilanga. Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba Ole Nkumu, tobeleli yo na kombo ya bikelamu nyonso ya mokili mobimba na ntina ete otondisa biso na bokasi ya bo ya ba makoki oyo ebombama na kati ya, mo, ya milona mpona ko, ko na, konatela bomoi, kobatela bomoi na biso bato mpe bomoi na biso na bomoi na biso butu mpe moi. Opesaki biso zamba mpo na bomoi na biso etelengana te na kati ya mokili mobimba, kasi na ntina ete totambola na yo Nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela elongo kino suka te mpe kino suka ya molongo. Nzambe ya bakoko mambenga, tobeleli yo na monene ya likolo na se, na ntina ete otombola bokasi ya bomoto na biso mpona tokengela malamu polamu oyo okabelaki biso na bolingo ya bato banso. Bolingo na yo Nyamolo Ibanza oki ekitelaki biso bato mpona tozala na bondeko ya solo na ntina ete tokengela bomoto oyo okabelaki biso mpe kobatela bolamu ya kombo na yo Nzakomba Ole Nkumu. Oyaki kati na biso mpe kati na mokili na bilembo ya likolo na nse, sanza, moi, zamba, londende, kake, mabanga, mabele mpe bongo na bongo, mpo na kobongola lolenge ya bomoi na biso na ntina ete totombola lokumu ya kombo na Nzambe likolo na nyonso, mpe olakisaki polele ete bomoi na biso bato na kati ya mokili etambolaka elongo na nguya ya bikelamu nyonso. Tondisa biso na bwanya mpe mayele ya kobongola manso ya mokili na lolenge Nzakomba Ole Nkumu alingelaki ezala mpona tosepela na yo elongo. Ya solo Nzakomba Ole Nkumu, mobimba na yo kati na biso bato ezali mobimba ya mokili mobimba. Kasi opesaki biso yango mpona kobatela mpe kobongisa yango na ntina ete nyonso etambola na nguya na yo mpe bomoto na biso ekundola manso olobaki na nkombo na biso bato ya lelo. Limemia ya bakoko na biso nde fongola ya nzela ya bomoi na biso bato na kati ya mokili mobimba. Bosembo na bino bakoko na biso yango nde bomengo ya mapamboli na biso ya, ya mikolo na mikolo mpe mabota na biso mpe bakoya kokoba yenda ya mikumba ya bisika biso tokosukisela. Opesaki biso moi na moi mpona kobongola makanisi na biso na lolenge ya mikumba oyo Nzambe ya mpungu to Nzambe ya mpungu Tulendo ya Mbanza Velela apesaki biso ya kokengela manso ya mokili mobimba. Olobaki ya solo ete mokili oyo ezali ya biso bato kati na mokili. Yango wana opesaki biso ndingisa ya kokutana na milimo ya petwa mpona kobakisa bamakoki. Opesaki biso sanza na yo mpona tolata bolingo ya kino suka te mpe mabota etonda na mokili mobimba mpona tokokisa mokano ya etinda na Nzakomba Ole Nkumu kati na biso bato, pamba te oyaki kati na biso na bosembo nyonso mpona ozala na biso elongo, biso mpe lokola. Opesaki biso banzete mpo na bomoi na biso elenda na kati ya mokili mpe kobakisela biso bomoi ya ntango molai mpe kobongola yango na ba makoki oyo esepelisaka posa ya bomoto na biso. Opesaki biso mabanga mpo na kopetola bomoi na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpe kozongisela biso mobimba ya maye maleka uta ebandeli, kolamusa bokasi ya bomoto na biso eyeba bozindo ya mokili. Mokolo ya lelo ezali mokolo oyo bino bakoko na biso bolakisaki bisengo mpe bolamu na Nzakomba Ole Nkumu kati na biso, mpamba te elingaki alingaki biso yambo akela biso. Yango wana bino bopesaki biso ndingisa ya koyeba ntina ya ekelamu moko na moko mpo na tosala na yango misala ndenge na ndenge ya kolakisa biso monene na Nzakomba Ole Nkumu na kati na biso. Mpamba te botongaki bondeko elongo na Nzakomba Ole Nkumu ya libela na libela. Pambola biso na manso oyo bomoi na biso elukaka butu mpe moi. Olobaki yango polele ete okozala na biso elongo kino suka te mpe suka ya molongo. Batela biso elongo na mabota na biso liboso ya mikakatano nyonso mpo na kobatela lokumu ya nkombo na Nzambe esilaka ngala te. Mapamboli manso olobaki mpo na biso elanda biso bipai biso tokozala. Tondisa biso na bokasi oyo opesaki na koko na biso ya yambo muntu mpo na kopasola zamba, mpo na lelo manso ya mokili mobimba ebima na mpwasa. Olobaki yango polele ete singa ya mutolu na biso ekelama mpo na kozongisela biso manso maleka. Fongola misu na biso mpo na tokundola manso otiaki mpo na bolamu ya bomoto oyo okabelaki biso, mpe tondisa biso na nguya ya likolo na nse mpo na tokokisa mokano ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki na ntina ete tolengela bolamu na biso oyo tozali lelo mpe kolengela boyei bolamu ya baye bakoya na nsima na biso mpo na kokoba yenda. Vulusiki mbangu ja ntungunu akia lwenga. Tobeleli yo na kombo ya Onya Shongo, mpamba te yo nde olakisaki bokasi na Nzakomba Ole Nkumu. Vulusiki mbangu ja ntungunu akia lwenga. Lakisa biso biyano ya pasi nyonso omonaki mpo na biso bayindo ya mokili mobimba. Soki ya solo onyokwamaki mpo na bolamu ya mokili mobimba, tika ete biyano ya mikakatano na biso manso emonana na mbala moko, pamba te otombolaki e, otambolaki elongo na Nzakomba Ole Nkumu na bosembo nyonso. Etikala bobele bongo mpo na mabota manso ya mokili mobimba. Na yango tozali koyemba 4 nzembo ya purification nde tokopesa programme na biso. Nzambe mobikisi, Nzambe, Nzambe mokeli ya mokili mobimba, ye nde mozalisi, Nzambe ya bakoko, Nzambe ya Nzambe ya bakoko, ye nde mopesi ya pema ya bomoi, ye nde mopesi ya pema ya bomoi. Nzambe kitoko, Nzambe atonda na bolingo, onga natelemi, natelemeli komba Nzambe ya nguya, Vidi mukulu, natelemeli komba Nzambe ya nguya. Nzambe mokeli ya mokili mobimba, ye nde mozalisi, Nzambe ya bakoko, Nzambe kitoko atonda na bolingo, ye nde mopesi ya pema ya bomoi. Banani wana bakoningisa mokili oyo ya Nzambe eza biso, biso banani, biso ba messager toye lelo oyo na liloba bakoko na biso bayebaki Nzambe biso. E banani wana bakoningisa mokili oyo ya Nzambe eza biso, biso banani, biso ba messager toye lelo oyo na liloba bakoko na biso bayebaki Nzambe biso. Bana Kongo boyoka lisolo bwanya, boyoka lisolo Kongo, boyoka lisolo bwanya, boyoka lisolo. Awa na mboka ya Kongo e, mvulusi se moko Kimbangu e, ateyaki kombo ya Nzambe e, na nguya ya bakoko. Se na kombo ya nani e, se na kombo ya Nzambe e, Nzambe ya bakoko, Nzambe ya messager biso toye tokokiselaka. Solo liloba ya Nzambe eza bomoi ya seko bwanya, boyoka lisolo bwanya. E Kongo, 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 mabele ya Kimbangu e, Kongo na beto. E Kongo, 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 mabele ya Kipamvite e, Kongo na beto. E Kongo, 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 mabele ya mama Nzinga e, Kongo. Kongo etonda na nyonso, Kongo na beto, mboka ya Nzambe, Kongo na beto. O etonda na bomengo, Kongo na beto, mboka ya Nzambe, Kongo na beto. E Kongo, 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 Kongo ya Kimbangu e, Kongo na beto. E Kongo, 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 Kongo ya Kimbangu e, Kongo. O Kongo etonda na nyonso, Kongo na beto, mboka ya Nzambe, Kongo na beto. Tonda na nyonso, Kongo na beto, mboka ya Nzambe, Kongo na beto. Mokwisa mvulusi mupeve ya Kongo na ba messager Kimbangu kakwisa o ae bana ya bilaka o ae o bana ya bilaka o ae o bana ya bilaka o bana ya bilaka. Mukwisa mvulusi na peve ya Kongo na bilenge Kimbangu kakwisa o aye o bana ya bilaka o aye o bana ya bilaka o aye o bana ya bilaka o bana ya bilaka. Mukwisa mvulusi mupeve ya Kongo na ba messager Kimbangu kakwisa o aye o bana ya bilaka o aye o bana ya bilaka o aye o bana ya bilaka o bana ya bilaka. Na yango sikoyo tozali kopesa programme na biso, nsima tokoyemba banzembo, totika na banzembo 6 ya koyemba. Lelo ezali le 15 février 2021 à le 15 février 2022. Ezali mokolo monene, tozali na teke ya bilanga, feti ya bilanga. Toliaka repas diversite ya banature mpo na kotondisa bomoto mpe bomoi na biso na bokasi ya bikelamu nyonso. Repas d'alimentation, biloko oyo ebimaka periodiquement, mayebo, mbinzo, makokolo, miel mpe bongo na bongo. Ezali mokolo ya kolakisa valere ya milona mpo na kotondisa bisengo ebele na kati ya bomoto mpe bomoi na biso mobimba, developpement ya pensee. 4 toyembaka 14 nzembo, tosi toyembi 8, etikali 6. 4 ya purification, 4 ya invocation, 3 ya glorification et 3 ya louange. Teke ya bilanga, tolobelaka mingi saison na periode pamba te Congo pe une grande etendue ya Afrika ezali na deux saisons pe quatre periodes, mbula ya munene, mbula ya muke, grande saison pe mi-saison de pluie, elanga ya munene pe elanga ya muke, grande saison sèche pe mi-saison sèche. A. Saison, tozali na elanga pe mbula, saison sèche pe saison de pluie. Na elanga, tozali na majorite ya sécheresse, kasi production ezali pe énorme pamba te ezali na biloko oyo ebotaka na elanga, ndakisa ngai-ngai, dongo-dongo pe bongo na bongo. Saison égale à temps déterminé ya marche ya bikelamu nyonso. B. Période égale à fonctionnement déterminé ya saison pe mouvement circulaire ya saison elandaka fonctionnement ya sanza na moi nde ezali kobota ba masse ya atmosphère ya mokili mobimba. Teke to pe feti ya mokolo mwa lelo esalaka 7 jours, mikolo sambo, par rapport ya 4 periode ya mokili mobimba. Na teke to pe feti ya mokolo mwa lelo nde tolengelaka basemanse oyo tokolona mpo na kobatre record ya basanza oyo ekolanda. 7 periode na periode ebongolaka ba fréquence ya ba nature nyonso. Na periode ya elanga, sanza azipamaka na kati ya l'onde de brouillard mpe andiminaka force ya production. Biloko ebele ekozala na kokauka pamba te moi mpe na réduire flash ya rayon, ya rayonnante na ye mpe molili ekomi koyingela noki. 8 na mbula tolonaka masangu, pondu mpe ndu, mpe nguba esalaka 3 mois na se ya mabele mpe elonamaka na periode ya mbula ya monene, mpe mbula ezali kopesa biso pression ya vitesse mpo na kobakisa bokasi ya force hydroélectrique. Mbula azali kopesa agrandissement ya bambisi na kati ya mai par rapport ya augmentation ya mai mpe changement d'attitude. 9 na periode ya mbula ezali mpe na biloko oyo ebimaka yango moko, production des insectes ezali kopromouvoir vitamine mpe croissance bambuma mpe production ya espace verte ya mokili mobimba. 10 na periode ya elanga tolonaka madesu, ndembi, nzukumai mpe elanga eyaka na baepidemie ya mayanzi. Principe de protection. Kozala propre ntango nyonso na nzoto, bokolongono bwa nzoto mpe kopakolaka mingimingi mafuta ya mbila par rapport ya solo odeur na yango epekisaka penetration ya ntombokila na kati ya nzoto. 11. Na periode ya elanga ezali mpe na babiloko oyo ebimaka yango moko, ndakisa na 6e tozwaka production ya miel mpe production ya pollution naturelle ya 444 grotte ya mangengenge mpo na koameliore couleur ya likolo, mpamba te ebotaka 1000 milliards ya ba couleur héroïque spatiale. 12 ezali mokolo ya kosepela na ba valeur na ba revenu ya misala na biso mpe kobongisa semence oyo tokolona lisusu na continuité de programme mpona ebotela biso mbuma oyo ekobimisa salaire ya ba membre nyonso mpe à part salaire ya chaque membre tokobanda kozwa mpe ba produits alimentaires ya misala na biso, mbala, masangu, mbwengi, nguba, loso mpe bongo na bongo. 13 ezali mokolo ya determination ya ba élaboration de projet nyonso ya misala ya liloba ya Nzambe, pamba te tozali na plusieurs projets ya kobongisa mboka Congo mpe Afrika mobimba. Tosala bilanga ya minene, élevage, pisciculture, protection ya bazamba, kobongisa ba province mpe kozwa ba usine de transformation na ba province nyonso. 14. Première détermination, tozali na grande compétition ya kosala bilanga ya minene na capacité industrielle mpona tosala prise en charge ya bomoi mpe bomoto na biso mobimba, vie sociale bantu oyo ekozwa bamembre nyonso ya liloba ya Nzambe en charge, kosala ba plantation ya koko na ba province nyonso mpo na kosala sucrerie ya bana Congo mpe ya Afrika mobimba, kosala industrie ya vitre, alcool de bon goût, plantation ya anana, manga, mbila, bitabe mpe bongo na bongo, mpo na tozwa charge ya ba européen, arabe, américain mpe mokili mobimba. Prise en conscience, bonzambe ya solo etambolaka elongo na misala mpo na kosilisa chômage na kati na biso mpe tozala na kapasite ya kosunga bato na Nzambe na biloko ya malamu ya ba durée déterminée mpe tolonga nzala, kobokola bibwele mpo na tolia biloko oyo ezali approprié na nzakomba mbisi mpo na kosala poissonnerie du Congo, kobatela mabele mpo na koevite badégâts mpe kobatela espace contre bapollution artificielle créée par des usines de transformation. Mibeko ya Congo e ya sika eye mpona ko interdire bapollution nyonso oyo ezali kotia kokoso ya évolution atmosphérique, mpo na kovandisa morale na biso kimia, mpo na korealize etinda na nzakomba oyo ebombama na kati na biso. Esengeli tolonga nzala na miracle te. kasi na misala oyo ebimisaka merveille ya Nzakomba, pamba te Nzambe ya Mpungu azalaka miracle te, azalaka miraculeux te, kasi azali merveilleux. Teke elamu bolei bolamu botondi na esengo na bakoko nyonso ya mokili mobimba na kombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Na yango tosili kopesa programe na biso ya mokolo mwa lelo ya teke ya lelo ya teke ya bilanga, mpe tosali losambo na biso ya bilanga ya bilanga. Na yango banzembo na biso motoba oyo totikalaki na yango, esengeli na biso kosilisa banzembo wana etikalaki. Ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e, ngonga ekoki toyembela Nzambe ya bakoko e, ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e, ngonga ekoki toyembela Nzambe ya bakoko ma, ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e, ngonga ekoki toyembela Nzambe ya bakoko e, ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e, ngonga e biso toyembela Nzambe bakokoma, ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e, ngonga ekoki toyembela Nzambe bakoko e, kitoyembela Mvulusi Kimbangu e, ngonga ekoki toyembela Nzambe bakokoma. Nzambe ya Mpungu wa tuzola otinja mobikisi Kimbangu, Nzambe na nguya tonda bolingo, motinja mobikisi Kimbangu. Bamama boye boyoka ye, ha bana mama boyoka bino bas yolele, ha boyeba yango ete Kimbangu kaka mobikisi na biso baindo. Nzambe na nguya tonda bolingo, motinda mobikisi Kimbangu. O bilenge boyoka ye, ah, bilenge boyoka bino banso eyolele, ah, boyeba yango ete Kimbangu kaka motikisi na biso baindo. Nzambe na nguya tonda bolingo, motinda mobikisi Kimbangu. Yo nde Nzambe otonda bolingo, motinda mobikisi Kimbangu. Bamama boyemba ye, ah, bamama boyemba bino bas yolele, ah, boyeba yango ete Kimbangu kaka mobikisi na biso baindo. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe mokonzi, tokoyembela Mvulusi Kimbangu dia ntungunwa. Kimbo na Nzambe, kimbo bakoko, kimbo ya bana ya Kongo, oyembela Nzambe mvulendo yoka biso. E Nzambe, Nzambe ya ba messager, e Nzambe, Nzambe ya bakoko, e Nzambe, Nzambe ya ba messager, e Nzambe, Nzambe ya bakoko. Wana toyembi nzembo misato, excuse, nzembo misato ya louange. Sikoyo to clôturer na nzembo na biso misato ya glorification. Nzembo misato ya glorification. Mungu Baba, mawa mingi, mawa mawa mingi ndeko na Afrika, bato babungi Nzambe bamipesi na banzambe ya bapaya, ndeko babosani oyo ya bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu, Ayokeli biso mawa ndeko, atindi biso bamessage na liloba ya Nzambe bakoko na biso ya solo, po ete bato bayeba Nzambe. Mawa ndeko, mawa, mawa mingi ndeko na mabota, bato babungi Nzambe, bamipesi na banzambe bapaya ndeko, babosani oyo ya bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu ayokeli biso mawa ndeko, atindi biso bamessage na liloba ya Nzambe bakoko na biso ya solo, po ete bato bayeba Nzambe. Tozongisa matondo na Mozalisi Nzambe, tika ete okumisama. Tozongisa, tozongisa matondo na Mozalisi Nzambe, tika ete okumisama. Tozongisa matondo Mozalisi Nzambe, tika ete okumisa. Ozali Nzambe anga, Nzambe alolendo, Nzambe yangu ya, etika ete okumisama. Ozwa lokumu na yo, ozwa lokumu mpo na biso bamessage, etika ete okumisama. Bayaki na tembe mpo babebisa libota Nzambe. Kimbanzi teleka sukisa makambo. Bakatolike ba, ba, bayaki mpona kobebisa loposo moyindo. Kimbanzi teleka sukisa makambo. Kimbanzi, Kimbanzi imana matiti ya Nzambe, teleka mabe longwa mboka ya Kongo, totikala na bomo ya seko se na kombwa Nzambe. Maloba Kimbangu solo ekokisami. Kimbanzi, Kimbanzi imana matiti ya Nzambe, teleka mabe longwa mboka ya Kongo, totikala na bomo ya seko se na kombwa Nzambe. Maloba Kipamvita solo ekokisami. Kimbanzi imana matiti ya Nzambe, teleka mabe longwa mboka ya Kungu, totikala na bomo ya seko se na kombwa Nzambe. Maloba Kimbangu solo ekokisami. Bayaki na tembe mpo babebisa loposo moyindo. Kimbandi teleka sukisa makambo. Protestant eyaki mpo ebebisa libota Nzambe. Kimbanzi teleka sukisa makambo. Kimbanzi, Kimbanzi imana matiti ya Nzambe, teleka mabe longwa omboka ya Kongo, totikala na bomo ya seko se na kombwa Nzambe. Maloba Kimbangu solo ekokisami. Peve ya Kongo eye kopesa sango na bato Kongo ya sika, baeglize nyonso ekokangama. Lisanga ya bato ya mabe, mazise na bandoki, kuna nde bapesaka bekulu se na bameme. Wana nde ezali elembo ya kufa. Triba keba, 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 keba na fimbu ya kekele. Keba, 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 keba. Mawa mingi ndeko, keba, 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 keba. Bokosila ndeko, keba, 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 keba na fimbu ya kekele. Peve ya Kongo eye kopesa sango na bato na Kongo ya sika, eglize nyonso ekokangama. Lisanga ya bato ya mabe, bandoki na mazisie, kuna nde bapesaka bekulusu na bameme. Yeba nde ezali elembo ya kufa. Keba, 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 keba na fimbu ya kekele. Keba, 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 keba. Bokosila ndeko, keba, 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 keba. Mawa mingi ndeko, keba, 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 keba na fimbu ya kekele. Wana ezalaki banzembo na biso ya glorification ya suka. Tosilisi na yango. Teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo na bakoko banso ya mokili mobimba na nkombo ya Ntakomba Ole Nkumu. Etikala bobele bongo. Topesi mbote na bakoko na biso badara base fixe de la frontière BFF, beta fata fata, base fixe de la frontière. Mbote na bino kuna, teke elamu ya bilanga, bolei malamu. Topesi mbote na administration ya etando ya France, topesi mbote na administration générale na Londres, na Canada, bisika nyonso bozali. Topesi mbote na motei koko Mangongele Kipulu na kati ya Maroc, azali kosala continuité ya bakoko na biso na bosembo nyonso. Liloba Nzambe, bomo ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbu ya kekele oswani na Kongo, nzala na libumu, bongola meso mwene na nkombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Totondi bakoko, totondi koko Nzala Mpanda elongo na koko Kiteleki nabo. Totondi koko Mangongele elongo na koko Kimbangu ja Ntungu nwaki ya Lwenga. Totondi biso moko bilenge ya koto ibale, tozali kokoba yenda bisika bakoko basukelaki, mpe baye bakoyingela na nsima na biso bakokoba bisika biso tokosukela. Totondi Nzakomba Mungu Baba akonga mongali nzem abanzoli nzapa chemaunga mbunga mvidile mukulu ya bankambwa epowa maweja Nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela, Nzambe ya bakoko na biso na bakota nyonso. Bakoko na biso babengaki 449 elongo na lingala 450. Teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo na nkombo ya Nzakomba. Matondo.